Hôtel de ville à Kinshasa a lancé vente, il y a ma plaque d'immatriculation, il y a ma moto, ouais, wanyonso, azali obligé à kosomba yango pour na se conformer na mibeko. Liboso et ba pandi sango Dieu et la muka Martin Fayulu na Adolphe Muzitu ba annoncé marche pacifique le 15 septembre prochain pour na exiger ba réforme électorale pour les sous dépolitisation, il y a CENI. Ministère EPST à rendre public calendrier scolaire 2021-2022 wapi rentrée scolaire est prévue pour le 4 octobre prochain. Bah détail tout de suite en édition la bichon et le lot KNB News on a essayé pour présenter les binos. Mbote, merci na fidélité et confiance. Bozo koba kopé sabiso pour informer nous à Côte d'Ivoire na biso tikato fongo l'édition na sango oyo décédé na Angola suite ya po ya HP maladie o ezumela kitango molai nzoto ya Antoine Gabriel Kungu Akumwanza ezongaki na Lubumbashi mardi 24 août selon annonce et pesami na gouverneur ya Okatanga ba obsèque na ye ezali prévu lobi jeudi 26 août na présence ya chef de l'état penzoto ya mwana mboka moko ya acteur politique ya Kendant Sangwamboka na biso akokundama toujours kuna na Lubumbashi na Okatanga mboka ya bakoko na ye. Président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président en exercice de l'Union africaine, a joué qui part na prestation de serment. Il y a nouveau président élu na Zambie. Bon, on a pas détail et pesami awa na merveille mobende. Nouveau président de la République ya Zambie Hakainde Hichilema vainqueur de l'élection présidentielle ya 12 août eleki après qui serment mokolo ya lobby mardi 24 août 2021. Cérémonie à prestation et à serment et s'est déroulé qui na présence il y a plus de 60 000 personnes au Basangana qui na stade il y a héros nationaux il y a Lusaka wapi c'est chef d'état ya Sadek Bazala Kipewana président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yepé azwa qui part na cérémonie yango successeur il y a Edgar Lungu après taki serment en même temps que Colistier na ye Mutale na Lumango oyo a commis vice-présidente de la République ya Zambie na présence ya prédécesseur na ye Edgar Lungu battu na élection présidentielle na plus d'1 million ya écart ya bavoix na discours d'investiture na ye ancien opposant ya 59 ans a prometaki ko se mettre immédiatement na musala a s'engager qui peut lisusu ko redresser économie kobimisa ba patriote na pauvreté na convie à ce que population nyonso ya mboka Zambie bazalaka na au moins 3 repas décents par jour a déclaré que eza victoire pour na ba jeune pour ba ko veiller offrir ba opportunité ya misala yango nde eza souhait na ye 7e président Zambia a prometaki ko sa lisusu te vengeance to petit mosusu ya rétribution na lutte contre corruption abakisaki ke état de droit et kozala respecté ezwa ki maloba na qualité na ye ya président en exercice ya Union africaine pe vice-président ya Sadek Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki ke fierté ya continent eza envers Zambie pona komene na succès pe na kimia nyonso 3e transition ya pouvoir depuis retour ya mboka na système ya multipartisme 3 décennies eleki Kinshasa eleki partout. Le bac on est bandeli que Dio y a la muka ezala qui le bonsoir presse mardi 24 août dernier balaka qui que bakobimana balabala le 15 septembre prochain pour na exiger ba réforme électorale pe le sous dépolitisation ya CENI bon na ba détail pesami awa na image pe commentaire. La conférence de presse animée mardi 24 août dans la ville province à Kinshasa, présidium Yalamuka a signé le peuple congolais batelema. Pour na côté de le système dictatorial ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État, oyo selon bango azali ko préparer à la fois glissement pe fraude électorale. Naboe Martin Fayulu Madidi o azala ki bosso ya bapandi sango atalisaki ko lamuka pe peuple congolais ba kondima ka ata mokolo moko te glissement to fraude électorale.
respect ya souveraineté ya peuple congolais ezali négociable te elobaki Martin Fayulu pe Adolphe Monzito liboso ya bapandi sango dio oyo Martin Fayulu pe Adolphe Monzito balobaki pe likambo etali baconfession religieuse oyo bazali toujours kokoma te ya kotrouver accord to pe consensus moko na likambo etali désignation ya successeur ya Corneille Nangaa na tête ya centrale électorale na boye Lamuka et continue kosoutenir dépolitisation ya commission électorale nationale indépendante oyo ezali koleka na ba réforme électorale na yango basengaki na population congolaise nyonso babima na balabala le 15 septembre prochain bona koexige ba réforme électorale pe lisusu batelemela likambo oyo bango bazali komona déjà glissement to pe fraude électorale oyo ezali préparé na nzela ya bureau ya seni oyo Assemblée nationale ezobongisa déjà ekotisa na mosala na boye mwana mboka Martin Fayulu abakisaki boye que bango bazali na capacité ya komobiliser bato ebele lors ya marche oyo ezali koya donc bango babandi ba manifestation na bango kino tango pouvoir en place et koyoka pe okosala makambo lolenge esengeli c'est-à-dire dépolitisation en seni pe ba réforme électorale pour que maponami esalema kitoko atalisaki lisusu que pouvoir en place babosana te que bango opposition pe Lamuka nde bazali toujours na monopole ya balabala donc bakobima na balabala pona kosenga que ba droit ya peuple congolais ezala respecté affaire oyo etikali à suivre Kinshasa et l'équipe partout. Nanga monaye hôtel de ville à Kinshasa a lancé vente y a ba plaque d'immatriculation y a ba moto population ezwaki yango lolenge nini ba wewa ba réagisaki awa na micro ya Hervé Zaka. Exécutif provincial de Kinshasa na ministère nango ya finance et économie balancé campagne ya vente ya ba plaque d'immatriculation ya ba montard communément appelé wewa uta le 20 août tikoleka ba plaque yango ezote comme la direction générale de recettes na prix à $32. Selon le ministre provincial, il y a finance et économie à ville province à Kinshasa. Identification, il y a des motocyclistes et ça lui permettre de lutter contre l'insécurité dans la ville province à Kinshasa. Puis sous quoi assurer protection et habitants et capitale, y compris peut mobiliser des ressources financières pour améliorer les finances publiques il y a ville province à Kinshasa. Il y a talisa qui yango ça lui permettre la ville à Kinshasa et c'est le moyen nécessaire pour la politique na bango kitoko. Batalisaki lisusu ke campagne yango ezali ko s'inscrire na ligne droite ya vision ya chef de l'État ou ezali ko placer moto na centre ya action nyonso pe lisusu ko faire croître la production pe croissance économique lisusu bonne gouvernance développement ya ville province ya Kinshasa biso tokitaki na terrain pe totunaki bawewa ndenge nini bayambi sango yango ya kosomba ba plaque d'immatriculation et kosunga bango bazala identifier pe babatela moto pe ba client na bango bola na ndenge bango moko ba répondaki message eza bien mais mesure ya kosalela bango pe ba respecter biso pe to respecter bango poso bango ba respecter biso pe to respecter bango poto kuzomona système ya kala wana ezo continuer kosalema balobi ba pesa biso mikolo wi tosombaka pe totikaka bango na bango nde basomba nde baplaque ezala ebele mpo moto aye apesi mbongo na ye le même jour azwi plaque na ye akei prix oyo bapesi ya $32 ezala kaka $32 so moto asombi mpe plaque na ye dérangement ezala te tozoboya biloko ya kala wana ya moto asombi tozomona mpe baroulage baokanga lisusu mpo tozodepense mbongo mpo kete tozala lese mbongo wana mpe ntango ezokota na kese ya leta tomona mpe mosala na nzela mpo tofuta yango eza mpo na nzela misala pe esalema na nzela tomona yango ndenge ezosalema oliake te ekotaka na baposhe ya bato ye moko nde vrai désordonné kaka leta wana toboyi leta alobi na tere tomoni leta mosakoko wana oyo eza ngai te po tomoni mpe makambo ya bato ya mituka awa o bataxe tomoni gouvernement boye eza ye te ta mosusu ministre attention alobiki eza nde ye alors que tolingi makambo ya baventure te nous sommes dans un état de droit tolingi tomona changement oyo tobanda kozela makambo ya plaque wana ngai naza na jeton na ngai eza numéro 5 ya mbongo oyo napesaki depuis Kimbuta jeton na ngai na nango numéro 5 neti ngai nakopesa mbongo ya plaque ya turo te nakoya na jeton na ngai wana bapesaka nanu plaque na ngai puisque
jeton na 120 millions ngana pesi na 7e mairie donc ke ofele voit bien pesa ta bandumba ero si ba sepelisi ngai mais lokola bango ba lembongo na ngai jeton na nango ngana koma kana biro na pesi ka jeton na ngana zi plaque na ngai o ba depuis ba lobeza na Afrique du Sud na le comité na ngimité ata sikoyo na le ekate ay ba vantir eza mabete eza bien mais ay ba ke ba agent oyo otana transport baza toujours en norme te bango moko nanu baya na ba plaque ngo nyonso awa eno ke opesi mbongo obanda ko susima bango mo nde batali boso banda ba désordre batekela biso ba plaque ya ville ya Kinshasa te batekela biso ba plaque ya Congo Mobimba et puis totambola ba commune nyonso ya Kinshasa même na komba oto na dara makolo kula la gare centrale te bazo baganga biso bona soki bakangi moto 100 000 fois la Pekin même ba police bango moko ko la trafic ya moto soki akangi moto awa ge yango la kal Congo la basumbi yango la 40 000 ale wala pesi 40 000 wala ale soki moto moto ngolo moto aye o 100 000 au moins de tokomi na makambo ya moto donc biso tokomi sikoyo lokola bilanga na bango biso mpe toza ba responsable toza na basi toza na bana mpe bazotanga bana mpe bazeli kolia biso toza lokola bango mpe baza na charge biso mpe tola charge biso toa bilanga na bango te soki biso mpe plaque batika biso libre totambola 24 komina nyonso ya Kinshasa. Tout signaler que le ministre provincial de la Finance et l'économie a ici que dans les prochains jours, aucun montant à cause de la ville province à Kinshasa sans qu'on dispose na plaque d'immatriculation na ye o bandi déjà côté kama donc ezali mbela et pesa mi na montant nyonso ya ville province à Kinshasa pour ko ba somba ya bango ba plaque d'immatriculation bami batela pe ba batela ba moto na bango donc affaire oyo etikali à suivre Kinshasa et l'équipe partout. Ministère ya EPST na ngambo na ya bimisi calendrier scolaire ya année 2021-2022 rentrée scolaire est prévue le 4 octobre prochain yango esengeli salema na strict respect ya ba geste barrière bolanda. Secrétaire général intérimaire et enseignement primaire secondaire P technique EPST na Mokusi Christine Nepa à transmettre na ba gouverneur ya ba différentes provinces mokoya mardi 24 août calendrier scolaire ya année 2021-2022 calendrier ango et prévoir rentrée scolaire na date ya lundi 4 octobre alors que clôture ya année scolaire et intervenir le mardi 19 juillet 2022. Au terme du calendrier scolaire, Yango va répondre aux activités scolaires où ils allaient fixer du lundi 4 octobre à 7h30 sur toute l'étendue du territoire national. Na strict respect et geste pour les mesures barrières conformément au protocole de lutte contre Covid-19 na bamilier scolaire ndenge pesamaki na bakonti ya mboka. Correspondance Yango kaka souligné que modification éventuelle ya présent calendrier et koki ko salema l'actuel ministre EPST, conformément à la disposition et à la loi cadre numéro 014/004, il y a le 11 février 2014 et enseignement national. Pour rappeler que l'année en cours 2020-2021 est qu'on s'est clôturé d'ici le 8 septembre prochain à niveau primaire, test national et fin d'études primaires et ici c'est le marqué du 5 au 6 août dernier tandis que le niveau secondaire session ordinaire et examen d'état et Kosalema du 30 août au 2 septembre prochain donc année et commune à Souka et année prochaine et Kobanda le 4 octobre n'enge commune na calendrier ango Kinshasa et l'équipe partout. Et si vous message nango poto blevita pona mikolo pe bana vitamine plus surtout que zote kama partout bimara na kwa na yo kokuta ngo po eza produit ya Beltesco. Kaka ndenge amesana na ye kosunga population congolaise Beltesco aye lisusu na Blevita oyo ezali potopoto kitoko riche en protéines pe vitamine sachet moko kaka ya pamba ya Blevita eza na essentiel ya ba éléments nutritifs nécessaires pour le développement pe kokola kitoko ya mwana na yo yoka. Blevita oyo eza mélange ya 4 types ya farine lokola farine ya masangu oyo ezali riche na ba nutriments ya énergie, farine de bleu riche na ba vitamine B1 pour le système nerveux, farine ya loso riche na fibre pour
pour la digestion moko ya malamu, farine ya soja riche na oméga 3 pour le développement ya kitoko, pe pour na cerveau ya mwana na yo na misu. Kobosa na te ba chepe miliki na kati pour na calcium oyo ezali nécessaire pour le développement ya mikuwa. Poto Blevita ekopesa énergie pe makasi na mwana na yo chaque jour pour na kosaka na kitoko. Poto oyo ozomona Blevita ezali pe bilei kitoko pour na mikolo. Ya mode. Mais là poto Blevita pour na kobatela pe kokolisa mwana na yo kitoko. Beltesco vraiment musungi ya mboka. Kinshasa eleki partout. Leo na cadre ya koyekola tolakisi bino lolenge kani kobomba monoko na yo bopeto pe ko éviter mauvaise haleine. Mauvaise haleine ezali solo ya monoko oyo etiaka mal à l'aise entourage na yo bakoyi biso yango te kasi ebenganaka bato pembeni na yo. Alors lelo tolakisi bino lolenge nini ko éviter mauvaise haleine. Soit idée na image pe commentaire oyo. Mauvaise haleine ebengami lisusu alitos yango ezali phénomène moko ezalaka indésirable na société na mosala to pe na famille wapi bato bazalaka déranger na odeur buccale oyo ebimaka na minoko ya bato. Ba cause na yango ezali ebele, notamment kozanga kobrose mino, lisusu ezalaka ba problème ya estomac to pe foie. Mili ezalaka cause na salité ya monoko, manque d'hygiène to pe manque ya kobongisaka monoko na ye to pe manque ya hygiène dentaire. Mosusu utaka na mauvaise digestion, na ba caries mal soignées, na ba plaque, na manque ya hygiène dentaire, pe lisusu na ba prise ya ba médicaments ya ndenge na ndenge. Kasi lelo tosali bino quelques remèdes wapi lolenge kani ko éviter mauvaise haleine. Liboso esengeli koyeba ke ezali important ko brosser mine na yo na tongo pe na pokwa. Kasi pendant la journée et que oli eloko moko zwa to ya ko chama ina monoko pe ko longola salité nyonso pour que ebatama na minu te epola te et éviter les ba mauvaise haleine. Yami balé esengeli ko brosser lolembo na yo, c'est-à-dire que tant aussi les ko brosser minu na yo zwa temps ya ko nettoyer en profondeur lolembo pour lolembo na yo et bombaka ba pourcentage ebele ya ba bactéries et que ça qui se multiplier pepe sa mauvaise haleine. Lisusu visitaka dentiste zana dentiste wa pour kenda kotalisa minu na yo. En cas il y a problème topé, il y a carie dentaire, bakoki ko longola topé ko pesa yo traitement à temps avant que okoma kolumba monoko solo. Ya misato esengeli komelaka mai mingi parce que mai nde ezali ko éviter que babiloko ekota na minu pe umela tango molai. Lisusu esengeli ko éviter ba aliment ebele ndenge na ndenge o ezali ko favoriser l'odeur buccale lokola ail, oignon, ba épices ya ndenge na ndenge, ba tabac, ba café, alcool yango pe ezali ko faire partie ya ba aliment o esengeli ko éviter, notamment lisusu kobosa na te brosaka minu na yo tango nyonso, surtout soki outi kolia mosusu esengeli ko stimuler soi na yo, c'est-à-dire que production ya salive ezali ko favoriser yo ozala na solo kitoko na monoko. Donc zwaka temps ya ko stimuler salive na yo na nzela ya mai, ko conserver haleine na yo agréable, ezali conseiller ko faire rincer monoko na yo na mai ya peto to pe na bicarbonate pour na kolongola ba salité nyonso o ezalaka indésirable. Ezali conseiller pour na hygiène ya monoko na yo ko changer brosse à dents au moins 3 mois après ko salela yango. Donc chaque 3 mois sombaka brosse à dents ya sika. Ezali pe important kolia kashingom to pe kotia eloko ezali na solo na monoko. Ezali pe moko ya ba solution pour na kolongola mauvaise haleine to pe monoko solo po monoko solo to mauvaise haleine ezali élément oyo ekoki kokangela ba porte to pe kotia mal à l'aise bato oyo bazali pembeni na yo. Donc ezali eloko ya ko éviter makasi soki osali nyonso touti kopesa awa que solution emonani te kende komona médecin parce que ekoki kozala problème ya maladie ya foie to pe estomac. Kasi le plus important ezali ke oluka solution pour que okoma problème mpona baninga mosusu te. Kinshasa eleki partout. Toujours
invité, mais jamais égalé. KNB News, première chaîne d'actualité. On continue. Kasinalinga Awa de proposer Bino émission Maboke. Ou ils ont déjà en ligne la chaîne YouTube. Nabiso Kaskobo Sanate. Ko s'abonner. Artère non c'est à dire mutual logo la team ezana no ni bandeli ba poste no pena to kabolite mais comme on a ngapi ko tala ngaski na kozanga pena mulo mona kati okozanga te kandi na mono bras droit bras droit tete to zabiso nyonso donc on est toujours bon moko la team siko bando koti groupe comment les a ko évoluer oyo moko vraiment au talibobi te eza avant eza na avenir to za avenir te so eza na avenir te mena yeti parce que tout ça parcours hein peut-être non peut-être mon atteindre dans un parcours aussi dans l'équipe peut-être ba tout peut belé ba sous temps ta la bisoté mais na minute ba découvrir ngai donc makambozi tellement belé ba lo ba jamais soki na wolo ba na tiki 100 francs pour Hollanda 1000 francs c'est que donc son na tiki 1000 francs pour Hollanda 100 parce que 100 francs on est beauté belé donc il y a la team c'est que makamboza il y a vraiment l'avenir bino bolo ba ka bon avenir au mona lobby après 2 mois ba peso makambo y pas ça les groupes wa bongo te biso ça ebi ne président utelo ba ebi ki leader ba botama nango donc on a besoin la presser parce que son nazala presser batu ba nanzala nanga tellement trop obi ki na ba quartier to fandara ya ba kombo da ba benga ba artiste mais peut-être non ba joie tenter au monde na ba écran mais na minute on za les sili donc on a yo pena donc na bandinde sur makambo. Ok, merci beaucoup. Malobi to kangi émission Maboki. Lobi te to zongi sayo. Na eloko uti koloba. Ok, merci beaucoup. To s'appelle vraiment comment on a eu sous. Mon tunnel est simple. Est-ce que c'est obligatoire? Tout peut être important. Ou bien la partenaire na yo li solo. Y a passé na yo. Tout peut proposer. Motamona ni abala yo. Est-ce que vous allez obliger à quoi bisa nini salema na vie na yo passé lelo to kitaki sur terrain pe motune tuna makina population kinoise bo kané barishisa ki awa na miko ya Hervé Zaka pe merveille mobende. Passé et un concept lié na temps constitué d'ensemble et à configuration successive et à monde paix s'oppose à canafitir na échelle y a temps centré na présent vie passée et zalaka considéré comme ensemble et à souvenir donc yango et koki kozala ya malamu to pe ya mabe yango ezalaka très important na couple koyebisa muninga lolengo otambola ki pe ko avouer secrètement quoi oyo ozalaka lango surtout soki bato bayebi yango po eza malamu koyebisa ye na munoko na ye moko ke ayo kango pa bato mosusu bato ebele balingaka koyeba le passé ya partenaire na ye pona ko s'assurer comment est-ce que atambolaki toyebi ke bato ebele soki balingani makasi bakokaka kobomba na secret donc akoavouer na muninga na ye le passé kasi il faut koyeba nini yango il faut koyebisa na muninga ekoki ko blesser ye quelque part tango mususu façon badaye ko monela yo na histoire relatée ekokanité yango biso magazine KNB News tokitaki micro na terrain pe to tuna ki na population kinoise soki eza important ko relater na partenaire na yo le passé na yo mobimba na ko supporter ngote na sous la confiance à Basité ndenge na fana na sous confiance ya Basité et ndenge na yebeli yango na ndenge na mona ngamako na ko betela yi ke ndenge na sali ndenge na zalaka tala makamle na kuta na ngotala boyina na ko betela mais ye akoko betanga et na sous la confiance ya Basité que la solution moi c'est boyina boy moi ça bomba penser na et ko ça va pas boteta musu mona quelque part bomba pe mona kasi nga mobile na peut se penser na normal parce que penser à mobile na bomba ngote parce que ça pense vie na mobimba ngwana on a leki na vina ni na kolini ni na zo leka na vina étape ni so zo leka na vina nga na ko betela ngo kasi moi ça ko betela na étape na vina été ngana bulingana lo bele vérité parce que na ko bombe ko mote so na za pauvre na ko famille na za pauvre so qui na la kanzala ko bana la kanzala kasi moi ça ko lingati ya la kanzala mobali akobanga koyebisa mwasi penser na été mais mwasi akozala na ba réserve belé bon na ndenge boye moto oyo abalaka moninga ezalaka mobali nde abalaka mwasi abalaka mobali te na esika wana mwasi azalaka na ba réserve puise soki abimisi makambo oyo mobali
akosepela nango te mobali akobendana na ye alors abebisi posa na ye yango wana bazalaka na réserve na kote wana bapense nyonso nde nakoyebisa mwasi te nakoyebisa mwasi makambo etali bolingo ndenge natambola na vie na ngai mais oyo yake naboma moto nakende oyebisa mwasi ke nabomaki moto no ekozala te. Bon, conseil opesa bango ya passé ezalaka bien passé ezosala de la sorte ke basengeli kolobana ke ngai naza na comportement boye po epermettre bango baévoluer normal parce que soki bobetami bapasse te ndeni mobali akoyeba comportement ya mwasi ndeni mpe mwasi akoyeba comportement mobali passé eyedaka biso mpo toyebana bacomportement ke ngai nalingaka boye te ye alingaka boye te boye yango nyonso pour cela tobeta na masolo ya bapasse po epermettre biso sikoyo ke toyeba ke mwasi na ngai alingaka boye te mobali na ngai alingaka boye te nde yango comme ça tofanda ensemble po tocontinue toévolue na ndenge ya kimia selon esalemaka te soki oyo eleka deja eleka eza basaison bazongelaka yango te eza basaison ce qui est passé nakoki korapele yango lisusu te parce que ngai nakozala na plaisir ya korapele likambo wana mais epa na yo deja omonaka eza inconvénient eza avantage te mais nayebi motema na yo te ce qui se passe na kere na yo je sais pas epara naoloba na vérité naoloba ndenge elekaka mais yo ozo contredire yango esala bien te epesa mwa bapolémique moko boye continuel c'est ça yango bainvitaka mpona koloba na babiloko eleka deja korelate histoire ya vie na yo to mpe le passé na yo na partenaire na yo to mpe na mobali to mwasi oyo olingaka eza nango mabe te kasi kobosana te ke moto nyonso azalaka na jardin ya secret na ye mpe vérité nyonso ezalaka ya koloba te okoavouer likambo moko yo ozosala yango par amour na cadre ya dialogue entre deux partenaires kasi na part na ye adégoûté o mbala moko donc yebaka nini ozolinga oyebisa na mobali to mpe mwasi na yo Kinshasa eleki partout. Ezaki édition, il y a le 26 août 2021, on a qui ne pour présenter les bureaux. Merci l'équipe technique et rédactionnelle, le salaki monsala qui tout qu'on a si ma caméra, tout ça qui bon a Hervé Zaka, régie et Simba Makina Timothée Kayembe, réalisation et qui a Nathan Siata, édition et Simba Makina Merveille Mobende, toujours la coordination un grand lieu à communication Jimo Kentikasiti Kanapé sa merci mingi na ma téléspectateur pe Balandia KN Benyos mingi ba fan na biso basaka toujours wana pona ko s'informer awa na KN Benyos ya biso na bino et koma bolingo ya tango nyonso pe confiance ngala bino to kutami ko lesali ko ya toujours na souci à ko servir bino d'une manière très très professionnelle pour ko informer bino ezaka devoir na biso. Magazine, Kinshasa na biso, réalité ya bana, réalité ya bana kino.